Kintoli, magazine ya proximité oyo eye na toli ya solo pona komema mbongwana na bizaleli nyonso ya mabe oyo ebanda na kati ya bato na makambo ya mabe oyo ezali onzinga na bino mpe ezali kopesa kokoso. Kintoli, mbongwana ya ezaleli. Tokomi ngonga malamu ya kotalisa bino maimaso malekaki na poso mobimba moleki kobanda mokolo mwa lendi kino mokolo mwa samedi awa na Magique Télévision poko elamu na bino banso baibosuli baku ya kolanda Kintoli, magazine ya proximité pona mbongwana ya ezaleli. Mokolo mwa lendi totalisaki bino lolenge kani population bazali kolela na mabi matali ba garantie locative o ezali fixe te awa na ville province ya Kinshasa mozindo alikambo na bilili ya Kintoli. Andamboka na biso bandaki toyebi bien que garantie ya maison ya kolala pongi ezalaka 3 mois. Oyo l'état pesaki na mikanda ekomami se bongo. Maison oyo ya koteke le biloko ezalaka 6 mois. Lelo ezali susu bongo te. Lelo maison ya kolala pongi ekomi 12 mois, 15 mois. Donc mutuna mutazo cha selon ba besoin ya sana na kati ya ndako na ye. Eloko liboso tozo regretter eza que eza na ba décision ebele oyo ba konzamboka bazwaka mais eza respecté te. Cela veut dire que état de droit penza na tomoni yango te. Parce que bauti kozwa likambo ya garantie locative na ba mapango nyonso partout bazwa respecter yango te. Nga mongona na uti kozwa ndako dernièrement eza kaka ba 7 mois ba 2 mois c'est que mutu moko pe o azolandela yango azate c'est que tokemba fort l'état azali kolwa makambo nyonso après nzambe c'est l'état po bilo nyonso l'état lobaka mais asalela yango te yango esala po batu basala nyonso wana mais l'état soko asali likambo atelemela yango ti suka tomona na ba pays mususu soki l'état atelemeli likambo mutu kete manzila te kaka mbula na mbula soki okutaka bongo mais ana komona ba telemeli likambo na 2 mois 3 mois esili likambo na batiki yango balanda yango esusu te yango ndo moni esala nyonso wana ekoma bongo Kongo ekoma mutu nyonso akoma chef na ndenge na ye tant que population yemoko azali ko dénoncer te ezali lokola kawo lelo ezaki ko beta tangwa mingi na est likambo viol pour la femme soki yomoko mutu osibiri viol o dénoncer te l'état moyen azwa mikano ezate ba mama ba mona que nous devons briser le silence ba comme ko dénoncer ndenge mona population il faut briser silence so la population a brisé silence te azo kanga munoko azo lobate l'état ko kanisa makamyo tout est normal mais biso sko to yaka ko yeba ba ko koma na conflit ba ko na conflit ba yena bita ba yena contentieux nde oyeba apesa ka garantie mbongo ebele na minute on avant to continuer de ce biso l'état to frappaka que vous avez déjà dans l'irrégularité, vous avez déjà dans le fraude, au yibagi l'État, au yibagi population. Mais toujours qu'on intervenir toujours en aval. Cela veut dire que na souka ya likambo. Alors il faut population aya déjà na ebandeli ko dénoncer, ko déposer ba copie à ba contrat de place to ko so déposer copie à contrat de to ko yeba ke na quartier tel les na au parcelle tel et buki mibe ko de to yeba ndena ko landela pe ko appliquer rigueur à loi. Ba il faut ko yeba ko to ça to zolo ba état de droit yo moko to sana no l'état to sa mibe ko zwa 3 mois ya garantie na yo. Pe mbongo ya garantie za mbongo na yo te za mbongo ba simbisio, za mbongo ya consignation. To Mibeko le gouverneur à Sika Lobby, photo créer banque de l'habitat à Kinshasa. Je crois que Zali et Loko Moko ya Sika. Batumoka na kopabiso tozo moi makoki moi possibilité ko kende ko vendre na mboka mepaya. Ne banque wana pesa ka ba crédit et ko pesa mutu nyonso kozwanda ko za lekamba koko sote. Je crois que to ko appuyer les conditions ya gouverneur de la ville, to ko lekana étape de sensibilisation pour na ko faire comprendre bato que na mbongo na garantie za mbongo yoko sa ilango commerce te pour mingi ba bayer lelo ba komisa mbongo commerce, mbongo détournement, mbongo ya rançon ya population. Je crois que ça eloko to ko encourager te. Population yako dénoncer bayer wazo zo mbongo au-delà ya 3 mois, yako dénoncer commissionnaire wazo matisa Valérie Andako. Mambi batali garantie locative na kati ya ville province ya Kinshasa
Kinshasa ezali kopesa kokoso makasi po mbela ya Mbula Matadi ezalaki 3 mois ya garantie locative kasi lelo ekoma nango ya 5 6 7 10 mois bakolo mapango mususu balekisa mayele bakoma kosenga na 20 mois ya garantie locative nyonso oyo kaka pona manki ya suivi oyo ezali maladie contagieuse facilement transmissible par la corruption et bundisi mboka Congo tango molai pe ezongisi mboka na sous-développement na yango population bazali kosenga na gouverneur ya ville province ya Kinshasa Papa Gentili Ngobila kota na vision ya mokonzi ya mboka imposer discipline na Mambi Matali changement ya mentalité bayeba na kotosa mibeko ya Mbula Matadi kaka lendi wana totalisaki bino lisusu lolenge kani population bazalaki kolela Mambi Matali musala makasi o basalaka na kati ya Pain Victoire pe lifuti ya malunga bazwaka yango te boyoka baye bazalaki ozinga ndenge nini babetaki loseba na mikro ya Kinitoli koyoka témoignage ya ndeko mobali oyo ezali kopesa pasi mingi na mawa na motema ezali kotalisa degré bana mboka bazali exploité na kati ya ba entreprise mususu na ba société oyo etondi meke na ville province ya Kinshasa et surtout ba comprenaki point faible ya bakonzi mususu na bapa ya ba profiter na occasion wana pona kozongisa bana mboka na époque ya Égypte akotelema bano compter mapa po bato ba comptera mapa ba tsara ba bac bato ba compter. Tu peux être là au Télémiwana de 17h à 8h. Pour le Libanais, il y a un Sénégal qui a raté, ok, raté. Au stade de 24, le Libanais, de telle heure, de 17h à 8h. Et c'est normal, c'est à ta numéro. Congolais, je ne m'as pas si l'équipe, tu vas dans la salle. Dès que un point à soulever, je ne sais pas, ils sont malades, il y a les Libanais. Il faut que tu bien. Surtout société, il y a un journalier. Journalier à la roue, à 4500 francs. 4500 et ça depuis qu'à la foot à journée bongo la journée baka bango sur sangani likambo o nga na koki ko bakisa reza ya motuya maloba ya président aloba ki abi ke oui ba patriotes surtout ba ko respecter ba salaire ya ba travailleurs na bango mais kino lelo o tozo mona non ke baza ko respecter yango te ti lelo bande ko na biso congolais baza ko souffrir na kata ya misala ba osala ba travailler ba R13 na mais ba se retrouver na ba salaire na bango mona ba ozwa bango ba osala misala ya makasi netita neti ndeko oyo ya mobali oyo lelo yo wana zo ba ke oui mukongo fo akota radio po batala e po na mukongo na e ba souffrance azo souffrir na ba douleur oyo nyoka mango na kati bon na ebité mon conseiller moko ibne na otala makambo fo ata alandela biso problème opona bande na biso oba osala biso comme to boyaki ba misala wana yango to vandi a to sana biso ba misala so ambabola pour que to boyi ke banyoko la biso lobi en tout cas eza pasi pe mawa na peuple congolais souffrance o biso tozo mona na kati ya mboka na biso ndeti ndenge na landi ndeko oyo ya Pain Victoire oyo azo souffrir lelo na mokongo toyebi te siko au juste tokoki kosala nini na mboka na biso moko tozosala mosala mais tozo ko se retrouver te pona nini misala ezate bapaya o bazoya na kati ya mboka na biso fale bango baya kutu baya kosunga biso mais bango nde baye pona konyokola biso lisusu na kati ya mboka oyo lo yango wana kaka eloko biso tokoki kosenga na gouverneur en tout cas pardon ameka kosunga biso ntango ye aye avandi etanke mokonzi ye nde moto akoki kotala makambo ya mboka na biso nde akoki komema mpe rapport epai ya chef de l'état mais tozomona eloko te la plainte eza ebele c'est parce que quelque part contrôle les ateliers contrôle efeka niveau ya bakonzi oyo baza kopesa permission na ba expatriés baya ko investir na mboka na biso. Normalement, il faut faire appliquer droit droit du travail. C'est la raison pour laquelle tout ça na ministère mobimba au Italie prévoyance sociale, travail et prévoyance sociale. Et c'est là où tout est dressé. Donc les alcools Mibeko ils ont géré domaine ya travail na prévoyance sociale. Yango alomoni mundele rube mopaya akosa soki bo lakisie ligne à suivre te akosa la oyo ya lingi
exemple, il y a Pain Victoire, où le Congolais travailleur a maltraité, même niveau salarial, même respect que tu as duré à temps, il y a travail 8 heures par jour, ils ont respecté. Donc, et là, on a jamais en France que nous, aux de 6 heures à 6 heures pour travailler, il faut un salaire net, il y a $100, $80, donc l'État n'a pas besoin d'être responsable. Il y a maltraitance, il y a le sujet. Oui, tous les ça. Il faut que l'effort pour que les Congolais aillent dans le droit. C'est ça le problème. Parce que le peuple congolais a un sika ya koiba watu wanaye. Okumana mtu msusu pour pesa yo plainte, non ou la dossier. Mais vous vous rendez compte que Makamazalo Azapoloba, il même avec la solution. Bon, il fait soit saisir la police, saisir le parquet. Alors, dans ma zone, pour pesa yo plainte naé, c'est d'abord facile. C'est très facile. Mais au pesa yo sala nini. Pour les avocats, vous avez des obstacles, des fois, tu as des consulteurs, tu as été à ignorant, tant que vous avez ça, le général, il faut qu'on voit parce que ceux du peuple, il y a pas si même pour charger la justice, et vous n'avez pas si qu'on a. Il y a des avocats qui n'ont aucun musical. Alors, deuxièmement, il faut que les base dans un souci à co-informer, à co-éduquer le peuple sur le plan de la civilisation. Ce qui est un peu difficile, pourquoi? Parce que l'ignorance, il y a peuple qui ont profité dans la politique. Même dans ces partis politiques, on n'enseigne pas le droit civique. Mais le peuple en soi, il est pauvre, pourquoi? Parce qu'il est ignorant de ce droit. Contrairement à la voix de nous. Et là, il faut une connaissance de la droit. Ceux qui ont la droit, il est difficile, Congolais, à sa ministre, au salaire qui m'a dit. Très difficile. Et pratiquement impossible. Parce que là, au banc, ceux qui ont ministre, même à travers les chefs des partis politiques, à cause de posteté, à cause de 500 francs à retourner. Deuxièmement, il faut politique. Et la limite dans l'expatrié au moins, si on a une entreprise, même à Kenya, ce n'est pas difficile et ce n'est pas facile. Au moins, si on a Kenya, pour la Kenya, c'est difficile. Mais pas un bisou, je préfère un Libanais attaque tout un beau Canada du côté, mais sur le Congo. On appelle ça rapidement, on appelle ça pendant que le Conambaï a l'expérience, a la connaissance, et la réalité à Congo, nous avons ça monter de l'autre. Il y a amour du prochain en tant que congolais, et en plus patriotisme des athées. Congolais sont prêts à bon mambo pour faire donc tous les arts, ils ont conscience commune, collective, ils font ça. Congolais, ceux qui Congolais, le politicien ne sera pas le manipuler comme il faut. Le ministère du Travail, il faut que le canal d'intérêt, les Congolais travaillent ici, dans l'entreprise privée, à l'étranger. Et puis, ensuite, dans l'impunité, il faut l'étouffer le plus rapidement possible. Pain Victoire au bozali koyoka bat bazali ko sala ba travaux durs ya ko sakanate 15 heures ya service bo kabino moko salaire nini o bazali ko zoa population bazali ko senga na nouveau gouvernement vraiment akota likambo oyo alandela bapaya pe a imposer discipline na mambi matali paiement ya ba travailleurs na kati ya mboka po population ba se retrouve totali sekibilo lisusu na commune ya Njili quartier 7 na district ya Tchangolo lenge kani mapinga la Pulusu oye kamba makana colonel bienvenu ekangaki lisanga ya barangenda bato ya vurugu o bazali kozangisa population kimia tolanda reportage. Les souliers,
o bazaka pembeni bayefo bamenase nga nayebisi bango te nanga nakuluna te nabuna nanga te nateka nanga mwa baodo botika nga po amina loba bongo babambinga lishet batongi 28 pes donc bana awatia donc batongi 28 pes parce que ntango naza kogere ezali na 3 communes Njili, Masina na Kimbate. Des 3 communes où on a géré na Tcham. Donc, bandi na Koyama Njili, si vous connaissez la fois Tchenge vers l'aéroport. Moi, journaliste, phénomène na Njili, des gens battre les records. Parce que chaque quartier à Njili, ils allaient là-bas. Au mi-quartier, 7 indépendants, ils ont sorti un peu quoi, mais vraiment, le quartier, on trouve un peu de qui est mort, si on peut faire le même, on bani à l'âge de 8 ans, 10 ans, 12 ans, pour ça. Donc, nous, ils ont fait le même mois historique. L'historique, on peut trouver un problème où c'est que naissance à colonie Salam. Il faut stopper nos causes. Nde gotika ki bakulu ba avancer te ce cause appelle les ana no stopper donc on continue comme ça pendant la yumogo na nzelo tuni bango ba so na zaba na musala te na zalo ko sate nzelo lekina ki na zuma chete na kila nzelo donc le problème ya moi donc il faudrait pour résoudre moi comme ça mais que na encadrement ya ba jeune baza quand même ko la pour encadrer bango na moi misala mi que le quoi ba konti baza ko zo mitindo sikoyo qui est encadré bango comme on a travail assainissement comme on a misala bilanga ba peut-être se retrouver métier moko bo quelconque je vais te dire où c'est passé donc biso to sala musala na biso kaka mais eloko ngala conseil na bato soki bakangi mutu oyo yaki ko se plaindre contre ye landela dossier na yo na ministère public au landela oza malamu de façon que mutu na zo mbano esengeli na musala ya mabe ya za usala. Mais ce qu'on a dit, à un moment donné, attends, bon, on dirait les seuls qui sont là qui ont été. Donc, on peut se laisser aller pour prochainement, soit on. Panzi, c'est que, ok, Bakonzi, Baza peut étudier le niveau de ça. C'est une chose déjà que, dans mes collègues, on a à disposition pour la routine, on va nous faire bilanga. Comment dire, on est dans Kinshasa, Batindio, na mboka moko fulani okosa bilanga ou bien okosa bibwele donc misale ko zala belé ba musuba lingo o ba kozala posa kotanga ba ko pesa ba formation esengeli pour que ba kuma utile na vie courante de santé. Mapinga ya la puluso ezali ko kambama na colonel bienvenu na district ya Tchango bazali ko sala musala bomo mesano pona koluka kimia ya population pe kosilisa phénomène babengi kuluna ya barangenda bato ya vurugu ba mabunu nzenge o bazali kotambola na mobulu ngani banyokoli population 18 ans ya service kasi pasi pe mawa ezali soki bakumbi bato o na niveau ya parquet ya njili ekoma na madofolo ya kosakana te po kanyaka ezali koloba ngonga muke bokomona bato o bazongi libanda pe bazongi libana mboka phénomène oyo ekosila mbula nini tozali kosenga kaka na justice nationale congolaise bosala musala ndenge esengeli po mutu moko te azali likolo ya mibeko population basi balemba phénomène oyo na kati ya mboka totalisaki bino lisusu lolenge kani bana mboka bazali kolela na mambi matali babinzambe oyo ebimi kilikili na ville province ya Kinshasa pe mateya maye bazali koteya na kati ya baetonga moboku na yango ezali koservir population na eloko moko te tolanda mozinga likambo na bilili ya Kintoli nga usida na baya kutukini po l'église comme tale beloko ya mayebo au moins na venu moko surtout biso na mayenge awa na venu moko mona 5 6 7 batala nike sika moni basa concurrence moko besoki ya ndenge nini pe bango nde bazana balingaka bango bazaka na mbongo biso to na mbongo te matia moko tezanga tina ko bazote ya biso oh te nini bakozo mabala mbongo bona boy kaba pasteur bango mo bavoma ka biso to ko mabampiaka pe ko teloko na kosenga na bango bakata ba matia na bango lokute bazana na ba prophétie na bango mabe wana ezo mama bala bana bazokoma bafaze likolo ba pasteur ka o basimanda ko ka nzoso mono pona nga bakanga église de réveil wana mike ana nyoso te fo bakanga ngo pona ngai bakanga ngo pona mboke zo beba likolo na bango kaka bango ni bazozo ba yembi ba protocole ba ko makangu na bango vinyo so te zo beba likolo ka ba pasteur mike asimanda ko yo pona nga église fo bakanga kanga ngo pesa bien te ba ko senga $100 200 300 te utana catholique boyetin
toyoka catholique te ko babonzi bana 200 e besuka boy bona boy e mona na te mais l'église des rêves comme oazana $100 triple onction double onction bakombo kita malembe yango to baye l'église des rêves bakangango pona nga bakango pesa na tina makote ezo panze biso mabala bana bakoma ba fazer o mwana na zandoki bona boy mais na catholique bloko na ezala kate yango pona nga bakangango par rapport ya ba église eza selon Jésus ndenga lobaka ke na mikolo ya suka ba faux prophète bakoya batalokuta bakoya parce que ce total na sango malam eza na biteni misato ya liboso eza ya maloba ya mibale eza ya libumu ya misato eza bokonzi na nzambe donc mutu azoteya maloba atindami na nzambe te akoteya selo maloba na ye ya mibale mutu akoteya mpo na libumu azotinda mpo na posa na ye donc église lelo mingi bakomi kozango lokola commerce c'est-à-dire que libumu na ye alors pour défendre ke bato bayela ye faut critiquer baninga faut lobela na baninga mais atindami epai ya Christ te parce que le vrai prédicateur est un bon serviteur de Dieu. Oya atindami epai na nzambe aza na intérêt ya nzambe akolinga aganye ba am babongwana aganye batu bayeba nzela na nzambe aganye batu bao bazalaki na masumu balungo batika et puis so tel pe lelo mingi na église bamate ya masumu etie eza lisusu te ozolanda mate ya masumu eza lisusu te soki natei masumu bato ya kopanzana soki natei masumu na kolia wapi et puis pour na teya malamu senge na critiquer mutu songolo na critiquer église wana na bwakela wana songolo bazalaki mibale bakabwani mutu mutake fongo l'église na ye na église na kuna akomi ko bwakela place autaka ba jeton nengana loba boy biso toyebi ke ba pasteur bazana église ezalaka au milieu du village c'est que ezalaka ni contre ni pour mais na tokomi ko remarquer ba pasteur na biso ya Congo surtout ya Congo bakona ba parti pris c'est-à-dire bakona ba parti pris bango bakomi na ba intérêt si bandimi baote ya biso soute ke Jésus azoya bientôt nous avons besoin ba ça biso que repentez-vous le royaume de cieux est proche yango toza nango bosenga yango moni ba makambo comme ebele ya mabe na kati ya mboka bakulu na oyo ezaka base ya ba pasteur ba viol ba miyib makambo ebele comme ezaka na base ya ba pasteur yango nga na senga mokonzi ya mboka aluka moyen atala le vrai et le faux po baluka moyen mwa kime kota na mboka mwa ordre kota na mboka po partout pe ordre ezalaka na ta église tosabi so tosambelaka toyebi nzambe wana mais ordre kota toyeba le faux et le vrai po toluka moyen tola na nzela nzambe mpona mamu oyo namona na baeglise oyo eza mamu ya bien te na baeglise oyo tozali oyo bato ya mabe bazali ebele bato ya mabe yo biso toyaka eglise mpo tozwa bamate ya mwa kitoko mpo tobongwana biso bajeune mais tomona bamama mabe ezosalama oyo aye na ndenge na ye oyo aye boye donc kofinga na bango mona kati ya baeglise balingani nanu te parceke biso tokolingana ndenge mpo bango nde motu mpo balakisa biso nzela malamu bango balakisa biso mabe donc moyen eza te na babalabala na biso omona baeglise eza ebele okoti boye baeglise eza ebele mpo bayokala bango nyonso bazala bomoko basambela nzambe moko biso nyonso tosanganaka Kintoli komona ngai madimwana Emmanuel nazali évêque à l'église de la Pentecôte Nation pour Christ likambo ya liboso ezali bato babiangami nepa na mboka na biso mpona kosala mosala mais bayeba mponami bazali moke il faut assainir nos mœurs parce que na kati na musala na lingomba na mboka na Congo il y a trop de parvenus mwana mutu aza na tata na molimo te abongola motema te obe place abongola motema te mais un matin akomi na ye kosalela nzambe nango wana tokosenga mikolo ezali koya tokoluka kokomela pe conseiller to mopesi na tole na mokonzi ya mboka na makambo mambe etali mangomba mpe losambo tene te totala penza malamu penza na mozindo ndenge nini etamboli ya basali na nzambe ekoki kozala po moko na biso azali conseiller principal epa na mokonzi kuna na otali makambo wana elingi koloba nini na mikolo ya liboso awa il faut kotia ordre ezala
toyeba nani azali nani parce que soki tomeki kotelemela makambo wana te ekopesa mbilinga mingi na kati na mosala na nzambe. Na mosala na nzambe bosombitini ezalaka te. Tomona bamvula eleki na mboka na biso ya solo bolamuki ya molimo ezala ekozala pe ezali koya mais lingi koloba te ke desordre ezala mpona bato kofingana te. L'éthique au ministère ne recommande pas les injures. Nambo na biso ba parvenu bazaming. Il faut vraiment mettre l'accent pour na ko luka ko rechercher to kuluka na kati na batu. Oyo bavanga na ko sala mosala na Nzambe basala ngo na molongo. Bozui euta pa na Nzambe. Ya solo. Mais bozui ko te pa na Nzambe ezali koloba kola kisete développement il faut ezala. Une communauté de l'église qui aspire à la grandeur bozue comme on en a mais pour ça la misala sociale à classe à hôpital à centre à handicapé centre de rattrapage pour na bana basi bana mibali ndeng bungwe sengeli. Alors, on ne peut pas, les colonnes étant parler de la prospérité, cependant qu'il y a un contraste qu'on vit dans la société. Namboka nabiso, tozana ibandeli na makambo ebele. Sur tamboli na bamboka mususu sangmala mese vanda et le kaba mbula ebele, okomona bokeseneza mingi. On est qu'au début. On se recherche dans notre pays, mais cela ne dit pas que il faut un laisser aller. Il faut un laisser aller. Il faut de l'ordre. Biso basali nzambe to sima na mokonzi ya mboka pona busungie na musala to kobelela kakoyebisa baninga na biso na ntena na musala ete il faut mettre de l'ordre et pas bano babotami pa na biso et il faut récupérer ceux qui ne reconnaissent pas l'autorité de l'église. Parce que les amabé, tous les pesa toli penza koloba, il faut que bon voilà. Mboka batoni sami na passe dans le tungisi ya kosakana te pour mikolo na ville province ya Kinshasa ba etonga kili babinzambe nzambe ebibi na ndenge ya kosakana te to ebite soki ekomi na bodienda pona ba pasteur mususu koya koluka misolo na bango na nzela ko fungola ba église bazali koteya mateya kutu boku na yango ezali koyeba na te pe ezali kobema mbongwana soki mokete na kati ya population ya ville province ya Kinshasa ndeti na tozali kosenga na mula matadi ya ville province ya Kinshasa esengeli penza kolandela babetonga kili oyo ebimi pe ezali ko respecter ba ordre ya mula matadi te pe kobungisa bana nzambe nzela po ete kimia ekota population batonisama na sai bino na ngambo mosusu pe bapaster boyebaka ete on se moque pas de Dieu ntango nzambe afrapaka conseiller azalaka te mpona kopekisa ye magazine Kinitoli elobi bobongola ezali totalisi kimino lisusu lolenge kani magazine Kinitoli ekitaki na terrain mpona koluka bancien joueur ya Léopard bachampion ya 68 mpe koyeba lolenge kani bazali kobika awa na ville province ya Kinshasa tolanda mozindo ya likambo na bilili ya Kinitoli. ngai komona nga munga mungi leo mpona mboka kongo bapesanga kombo Asmara nga mwana zongisa wana ndenge ya Addis Abeba po mosala nasalaki ya Asmara wana ezalaki na Addis Abeba naza champion d'Afrique en 68 naza champion d'Afrique na vita en 73 ancien joueur ya Nomad ndenge stade ancien joueur ya vita. Kombo na ngai ezali papa Mvukani le prince tête d'or. Donc na beta na dragon et puis na léopard champion d'Afrique 68 na Éthiopie même
na quart de finale contre Sénégal na check deuxième but à qualification. Donc toli bato beta bale makasi na kati ya mboka. Bon avocat conseil na biso fa kosa. Puis c'est peut-être makambo so nyonso tu pas na ye. Ba le $500 dans $500. Ce va plutôt convertir faut de $300 peut-être. Donc la ka makambo yo avocat conseil ça yebisi bino. Tela karabino moko. Ndenge tozali. So ok ba mboka mosusu ko ba Cameroun, ba Égypte, ba tozo ba kupande bazali, c'est différent na biso. C'est différent. Au monde pour makambo sutu ba ngote pona ko éviter quand même ba problème sur na kati mboka. Au monde toke awa na Égypte awa eto afandeki pa nini eto afandeki na côté ya kitoko kuna pa mikonzi bazalaki me biso toki na portu mokonzi ya mboka papa Félix Antoine yaza kinwa te ayebi makambo ya kisasa nyonso aza kinwa. On est tout le ya bien madame. Même na match ya libéré à notre bien. Ayebi saka bango ayebi bosa makas ndenge ba kutu no masaraki. Po ayebi abeta pe bale. Tone sengo mingi le ko ya komi wana pona biso ebi ke ba passe MC aussi là. Et puis to sengi ayamba biso ayoka biso. Puis ça peut se jouer promesse mais biso linga ayamba biso. Kintoli. Na fédération depuis août 2015, tout ça m'a dit que moi quelque chose na Léopard champion d'Afrique. Ali awa pe na poto moi quelque chose ça permettre le fils que ce matin moi eloka et puis na un ministère bon voilà le gouvernement na loba ki liboso awa ezaki $500 na taux à $500 mais le lombo wane comment ozoma moni biso toningana biso nga matière d'argent na mona yana ngotabuti so a plus de $471,000 à $500 et comme ça va 300 so le logo dollar comme ça c'est 170 donc comment on dit va $300 donc c'est ça situation bazana ngwana mokonzambo ka to benga mingi fachi yo moko yebi papa abota yo a grand sportif. D'ailleurs, les premières voitures qui bonga tambola nango, alors les Sphinx et Etienne Tshisekedi Moutou, à Sombela Kaye VW. Nous avons témoignage on n'a pas vu qui bonge, voiture à Boussa Tamboussaka et alors Etienne Tshisekedi Moutou, père à son nom, à Sombela Kaye. Et puis Fatih Opezapé, grand sportif, dans Monaco joue un match, il y en a Libéria, au Pesaka P et au Bagana Bango Balanda, au Bezana génération au Balanda génération de Kala 68-74 basali. Bo senga na bango élite atanga za molobe na bango mais bango baza na besoin ya kokuta na yo. Basolo na yo, baloba o nini ezali kati na bango. Et puis otala ba situation na bango na o nga na ko senga ba revoir d'abord to na bango o ba futela bango na ezonga na niveau ya $500. Ba instruire effectivement na ba instance nos hospitalière ba ma bango convenablement pour nos état de santé na bango. Est-ce que beaucoup ça la tête que non l'état na biso a ça une redevance envers bango né à 68 né à 74 pour rétablir bango na droit na bango. O bango basala sur de quelle manière ba conseiller bazali ba stratégie ba la présidence qu'est-ce qu'on peut faire pour que non ba droit na bango wana ezala rétablir o ba benga rétablissement redevabilité na génération ce que je dis quand le Léopard beaucoup on peut immortaliser dans un signe moko munene to mboka mobeke tala ba Léopard ba betaka na 68-74 tala bango oyo pour immortaliser bango na buste mo boye na centre mo et ça la malamu mingi donc toningi vraiment donc reconnaissance wana redevabilité et puis tout à ndenge nini bokoki ko rétablir ba droit na bango wana pour être mboka na biso et ba été ba betaka pe ba pesaka le kumu bazali tilelo pe ba msuba tika biso bana bango baali et basi na bango baali. Total sekibino lisusu na commune ya Kalamu na pont ya Bongolo na quartier Kimbangu lolenge kani population
bazali kolela na mabi matali bosoto oyo ebloke pont pe bamaladi kilikili oyo ezali nzinga na bango totalisaki bino mpe lisusu ndenge kani balelaki mama mokonzi ya mboka Denise Nyakero aya kosalela bango mosala mozindo ya likambo na bilili ya Kintoli. Mama mokonzi asalela biso ayeba kolela na biso po aza mama ye pa aza mama na Yesu alelaka tanga mwanaka ye na likulusi ndenge bozomona boye bino bozomona biso tovandi na bandako toza na pasi bangungi biloko nyonso ya mabe ezaka wana. Première dame ya mboka oyo nzambe penda a touché motema na ye nzambe asimba parce que tosenga masungi na mozaka bakonja mboka basunga biso totalaka basunga te siko tozosenga nde lisungi ya nzambe nda touché mitema na bango pour que kalamu basalaka kirage te babuka nde vraiment pont oyo nde fo babukango ata bakire ata basali nini bayaka kaka kobamba batika bibamba toza penza na posa babuka pont babongisa vraiment emata yango wana tongaki to profiter occasion lokola ye moko première dame azali mama Denise Nyakero asunga biso aya batala atinda batu baya basala na observation na pont oyo basala ndenge biso tozolinga eza likambo yako bimisa salite te kasi eza yako buka pont kotombola parce que en cas de pluie ma esala nini elekana se basalite elekana se pont ezala likolo po permettre na mituka et circuler facilement. C'est ça. Souci zaka kabalongola soka basalitane longwa ne fiske kirage to lelata kirage apamba mama Denise qui s'était dit. To sepeli to kirage apamba mama bana yoka kolera biso ta ba papa mobimba bonde to ala to za mal à l'aise net saison priesa ko s'annoncer en tout cas vraiment to na sentiment te sengosili biso abma na sakala moi vraiment yokela biso ma biso toza bibembela quartier partout par-ci par là donc filmer na nous pona simero filmer biso tala donc salité moko ya ko sakanate salité moko ya sakanate bana tifo lere Kabila salaka kakiraka le père asalaka yaya nde tobikaka penza me banda wana ti lelo tomona eloko moko te mutu moko ayaki awa mpo bavote ye akire akotikela baninga mosusu oyo bapauvre bazanga nini atikeli bango fulu tala ngomba ya Kilimanjaro mpe ezalaka te yaya pasi na souffrance donc mai oyo soki mbula ebandi nyonso na bandako toza naza kutu bamakwanza yango ebiminga microbilaire nyonso to typhoïde ya kosakana te mokonzi ya mboka papa Félix yokela biso mawa sunga biso bongisela biso pont matisa pont yo moko tala biso ana kalamu awa donc moyen te tolembi batu bayaka basalaka eloko te en tout cas mbala oyo basala eloko moko mpona biso donc toza awa toza ya kokufa tozolela mawa tro Kintoli. Ngai madame Izeza Bossou naza coordonnatrice ya Belgique ya Sofachi na yaki awa na mission de service pona kokutana na bandeko ya awa ya Sofachi centrale nationale eloko ezosala ke mboka ezala ba terrasse ezala boucher mboka ezala na salite mingi eza pona biso moko conscience nano ebandi koya te pona mboka ezala propre bakonzi bakoki koya ti na niveau na biso pona ko aider biso na kobongisa te tomoni ntango tozalaka mwa bana mike na bangonga misusu basamedi babanaka kobenga eloko moko salongo wana ebanaka mpe kosala mpe mwa mboka ka mwa propre lelo yo bakonzi bon to tenir nano compte na bakonzi te me biso moko tozotia biloko salite omoni saka mena nga ndenge eza boyi na pokwa soki nazongi biloko na bimisaka na kati mama ezala na meli mai na balabala bouteille ya plastique na nga na kotia yango na sakame ezala na lemwa biscuit na balabala sachet na nga wana na kozonga nango ti mpo na bwaka na ndako balabala eza poubelle te balabala eza esika biso batie mpo na biso nyonso toleka. Et il faut tenir aussi compte que bakonzi pe bazoya batu pe bayaka ba étranger bazoya na mboka na biso
mais mboka na biso moko boye eza nano mpenza propreté eza propreté. Siko situation ya fond toki kosala ndenge nini est-ce que okiko expliquer biso mtu oti na mikila mapaya una kuvivara na ndenge nini na Belgique na makambo tani na poubelle précisément et pas na biso na Belgique na chaque coin de la rue tozalaka na ba poubelle wana c'est pour que même soki ose mouche na nzela ozwi poubelle wana obwaki na kati olie mwa lipa na yo balingaka ngo na ba papier moko boye ozwi lipa wana otie na kata poubelle omeli mwa mai na yo ozwi mai wana otie na plastique wana kobwaka na mabele te po yango nde ezobouche yango nde moto ezotonda en fin de compte biso moko boye tozokoka lisusu kogere yango te. Donc il faut vraiment système ya poubelle ce qui peut système ya poubelle ezate mama na bomoto na biso moko boye ti ata na sac à main zonga na ndako bwaka na poubelle na okuna na ndako moto apusu akoleka okopesa ye ake nango mais totika makambo ya kobwaka bwaka ba papier na balabala ezosala penza malamu mingi te ezosala propriété te parce que ba malade eza kobotama ba typhoïde eza ko bazobela ba typhoïde parce que biso moko propriété eza te omoni typhoïde base nango dans un premier temps pe symptôme nango eza ka salité lokola salité eza mboka mobimba c'est normal to mema to kumba ba malade ya mike na bengami na kombo ya Jean-Pi Tshisekedi Mutoboiji nazali coordonnateur national il y a alliance de soutien à Félix Antoine Tshisekedi à Sofati en cycle na banjie de population na biso il faut à comprendre que makambo c'est ici là et c'est changé ce qui oza na pose ya kobela mai osombi mai na yo omeli zoe bouteille ya place kwa na bomba o luka place poubelle ezali obwaka mais tango ozo bwaka na ba caniveau ozo bwaka na ba rivière yango nde omoni eloko wana ezali comportement ya biso moko ba congolais oyo to comprendre te ke mboka oyo ezali ya biso te bato toko batela yabo. Alors place ya Bongolo à côté ya université Simon Kimbangu et umeli lelo te c'est presque 20 ans ce que je sais population yemoko akoko se prendre en charge oyo bazo vendre aux environs ko benda biloko na mukemeke ata ko tumbango. Mais je pense bien que à la longue la coordination ya Sofati va chercher à s'organiser puisque nous avons l'aspect d'assainissement au sein de la Sofati. C'est dans le cadre d'assainissement du milieu. Si le milieu n'est pas assaini, c'est le peuple qui tombera malade. Mboka esengeli kosala quelque chose mpona bango mpo mvula soki ebandi bamakama ya ndenge na ndenge ekosalema na bandi magazine Kintoli elobi mpona mbongwana ya ezaleli bakonzi bosunga bana mboka sino bakoya kosila pamba na bokono mpe bakoya kotyola na kati ya ebale monene oyo etondisamaka awa na esika oyo mpona kosukisa basango na biso ya rétrospective total 5 millions lisusu nakomi na Gombe na commissariat provincial ville ya Kinshasa lolenge kani mapinga ya la puluso ezali kokamama na général Silvano Kasongo ekangaki etuluku ya bato mabe o bazali nzinga na ville pe bazali kotia kokoso makasi tolanda mozindo likambo na bilili ya Kintoli. Balabutu Mudinga Plamedi kombo na ye Balabutu Mudinga Plamedi avandi na avenue Lopori A3 quartier Matonge na commune ya Kalambo. Ye police euti ko surprendre ko kangaye na flagrant délit na stade ya Martyr na butu ya lobby donc butu botoko matongo ya lelo bauti ko kangaye na kati ya stade ya Martyr bisika aza ko yiba babafle eza na stade de Martyr na mbeli na ye oyo muto oyo boza komona tata oyo azo yiba babafle na stade de Martyr. Donc il y a l'ingimbo côté. Alingi mbokote pe bakangi ye na 2h du matin. Nambeli na oyo azo fungola baba ye. Ndenge kaka bozali komona na bilili
Tokoni mapinga la police ya commissariat provincial ville ya Kinshasa ezali kokambama na général Silvano Kasongo ezoki mbela kouta na likolo pour la kolancer opération ya kokanga bato banso oyo bazali komema mbutu na kati ya ville bakangi etuluku ya bato oyo bozali komona bazali bavagabond bavendeur ambulant pena bashege oyo bazali kocircule na ville mpona kotia bosoto komema phénomène babengi kuluna kimoyibi mpe kozangisa population kimia makasi bokanga mpe boyeba ete ville ezali siège moko ya bainstitution esengeli te bosoto ezala bamiyibi bazala mpe bato oyo bazali kokreye mbutu neti na bozali komona bakongoli liboke ya bato oyo na yango tozali kosenga na bana mboka boyokamela mbelambela ya kine toli esengeli botambola na korespecte mibeko ya mbula matadi mpona koevite ntango nyonso boloko eyambaka bino motu ya bwanya azwa mayeli tokomi na suka basango ya rétrospective tokoki kokabwana bongo soko moke te totala bilembo bana mboka toseka mwa moke esala bien. La coordonnateur de Magique Télévision, Trésor Ndjeka Molandi à 100%, Kintoli magazine à proximité, le mot pour Séraphin Bongo, Espoir et Bana Matete. Merci na patience, merci na fidélité, merci na équipe technique, Oezaki Sima na caméra ya Magique Télévision, na Martin Boaz, Botika la Malamu, Peto Kutali Mbala Sima. Kintoli, magazine à proximité, Oyo Eye Natoli à Solo. Pona komema mbongwana na bizaleli nyonso ya mabe oyo ebanda na kati ya bato na makambo ya mabe oyo ezali onzinga na bino mpe ezali kopesa kokoso. Kintoli mbongwana ya ezaleli.